Yala ke yala, oh yala yo, yala ke yala muzaya memba. Yala ke yala, oh yala yo, yala ke yala muzaya memba. Na yango tokopesa mama na biso mbote. Ete epai kuna yawa azwami na nkamba amona ya solo moto ye atindaki. Mama ya atindaki kati na mboka ya Kolmar, bana ya Kolmar, ya Sotuga, ya Dijon, bayambi mama. Soki tokopanza maboko na biso ye bakopanzana. Tika topesa mama mbote na kombo misato abule. Na kombo ya tata. Mwana tata molimo mosa. De otiki nyoso na mboka. Kifeki mboka mkamba.
mwana onyuma kololo apayo jali zambe ekimbangu mwana onyuma kololo apayo jali zambe ekimbangu mwana onyuma kololo apayo jali zambe ekimbangu mwana Bisoto yebelio Oshali Nzambe Bisoto yebelio Ali Nzambe Bisoto yebelio Shakaki oye Shakaki oye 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 Shakaki Nzambe Shakaki oye Tika topesa papa mbote na kombo misato abule. Na kombo ya tata mwana tata molemo. Mama rombo kayo. Okombo ya tata mwana pe tata molimo santo Mama Mwilu lelo ezali mokolo na yo. Le 7 mai 2023 toyoki matei bana na yo bauti bipai na bipai tosangani kati na esika oyo na bolingo oyo bino bolakisi biso. Mama Mwilu soko ozalaki na bolingo te mbele lelo biso ba mama tozali na biso bato pamba. Mbele lelo pe lingomba oyo toyebi te soki elingaki kokoma esika nini. Topesi merci mingi ndenge omemi moko na kimia toye na mboka Colmar nani ayebaki.
yo kaka nzambe muto yebaki ete le 7 mai 2023 biso bonso bana no bawuti bipai na bipai na Allemagne na Suisse na kati na France bipai na bipai yo kaka nzambe yebaki mokolo oyo natondi yo nzambe na ngai Mateyo toyoki tika tobomba pe tosalela po ete mokolo ya suka tozwa kobikisama na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Pona slogan na yebite na loba nini na bandela wapi metoboloba kaka Colmar eza boete ya pamba te toza na mboka na bango. Colmar oye. Oye. Colmar oye. Oye. Colmar oye. Oye, oye, oye. Mayo di Bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani Mwana Belela. Merci beaucoup. Nayebi ndenge na lobiete Allemagne, Azalia, la Suisse et tout ça. Mais je crois que nous courons derrière le temps. Eza boete hein? Eza boyama. Tamu na biso komi musika, batu mususu bakozonga. Malgré que l'autre ezali férié. Ba tata na ba maman na tondisa mina esengo ya kokoma mokolo malelo pamba te. Papa pasteur, surtout papa Roger a bandi kobenga nga esali kamwa mikolo ebele. Poete na ya, mais occasion ezalaki ko se permettre te. Mais lelo mokolo munene nzamba fungoli nzela. Pamba te nzambe akotambolaka na ordre. Lelo ekokisami likambo yango ya Colmar. Ba tata na ba maman bateyi biso. Toyebi biso banso histoire ya nyoka. Ndenge akosaki mama Eve. Toyebi yango histoire wana. Mwana oyo atunaki motuna na papa mfumu ndongo. Me balobi ke Adam et Eve bazwaki kindoki. Baliaki nani? Puisqu'il n'y avait personne. Ils étaient qu'à deux. Ils ont mangé qui? Moi, Zalaki, moi, Namouké. Zalaki n'a pas 3-4 ans, je crois. Zaki, moi, Nanangaï. Papa, Mfumandongo, Alobi, dis à tes parents de faire des recherches. Oui, Bakotine, d'Arabie Soto, ça, la kaba recherche. Pambate, Bango, Bazaki, Kodobamingi, n'a pas parabole. Ce qui ont comprendre, Malamouté, au salipe recherche, c'était. Et zali ka moi pasi bate ibiso mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani alobi tozong sa compteur à 0. Est-ce que ba compteur na biso tozongi se yango à 0? Elingi koloba nini? To bandela makambo ya sika to tika mabe Tobosa na yakala, compteur à 0. Moutounio sa na société na ye. To na commerce. Na fin de l'année, à kosala ka bilan. Biloba oyo. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki yango na décembre. Tangu na zalaki na Kinshasa. To landaki biso banso na janvier après ça ki biloba wana. Que tozong sa compteur na biso à 0. Parce que il faut te reconstruire mboka na biso. Et biso moko to se reconstruire. Pambate te renaître de nouveau. Bakoter a biso tango nyonso na ndako nzambe na ba soirée. Toko kende ke soirée. Papa Fumambanza lobi tokende ke soirée pambate mokolo wana toyebi te soki mwana ya mutu ndenge bakolobaka ye toyebi te ekozala est-ce qu'un dimanche
pambate biso tokolinga kaka dimanche koyanda kwa Nzambe. Ba culte matinaux ezali ekote ya kabiso soirée spirituelle wana nzembo tokoyemba kabatiki biso na lupangu. Le cercle en question, c'est la soirée spirituelle. Le 27 avril tozalaki na molulu munene. Lelo est tombé le 7 mai. Mokolo yo mama Mwilu abotama na 1880. Na bande zali mokolo moko ya kitoko ya kopesa cadeau na mama oya souffrir po ete yo na ngai surtout biso ba maman tobenga mabatu na misu ya batata, parce qu'à l'époque ba parents tango bazalaki na bana na bango bazalaki ko privilégier plutôt les garçons bakende koyekola. Bana basi bazaki koloba lobi ya kobala na ye, elle sera femme au foyer. Maman Mwilu nous a défendu, nous les mamans. Aujourd'hui, il y a des femmes ministres, présidentes de la République. Biso ba maman toza kozwa micro. Nani ayebaki ba mama oye. Oye. Nani ayebaki biso ba maman tokoki kozala vraiment. Tomona na batu na miso batata. Maman Mwilu s'est battue. Maman Mwilu n'a pas eu de complexe envers bateau yobayaki pona ba torturer bango. Maman Mwilu amoni pasi pona dingomba oyo koma ndenge yango ezali lelo. Ba papa banyo kwami et papa Simon Kimbangu 30 ans de prison. Dans quelles conditions il a vécu là-bas? 9 ans après, toyebi histoire à papa Simon Kimbangu. Corps naye ba déterré yango, ba changer cercueil. 9 ans après. Azalaki pe embomete, papa Simon Kimbangu, ba longoli na cercueil oyo ba kundela kaye. Ba papa ba memaka cercueil mususu, ba changer papa Simon Kimbangu. Il était intact. Basukile na nzoto na ye, na mutu na ye, lisu moko ekangami, lisu moko ezali kotala. Bamindele kutu babandi kozwa mabele wana bayiba yango bakende kosala l'étude. Comment se fait-il que mutu s'est décomposé? Surtout quand on n'a pas été embaumé. Décomposition, ce corps humain que nous avons est en acte à mon côté. Soki bambome yo te batiki yo kaka wana même bakundi yo 3, 4, 5 jours déjà au bandi ko se décomposer. Papa Simon Kimbangu n'a jamais été embaumé. Mais 9 ans après, il est encore intact. Batata na ba mama lingomba ngweza ndenge nini. Iyo Kimbangisa zala mwinda. Bisika nyoso zali. La qui c'était, tu es différent des autres. On a nini mibeko. Biso batikela biso biloko misato. Bolingo, to sala qui est fort. Parce que grâce à Bolingo, wana maman Mwilu alingaki biso na papa Simon Kimbangu, ils se sont sacrifiés avec 37 000 familles déportées, torturées. 37 000 familles, bananko l'État mobatele maka, bakoko bamonaka pasi, bachene na kingo, tina makolo, mais balebaki te, namour eux bazalaki na yango. Et maman Mwilu avait fait la promesse à son mari. Comment na motema pasi te na ko epole yo, et asalaki yango. Aipolaki papa Simon Kimbangu. Tomoni lingomba oyo. Akolisi ba papa. Tobengi bango banzambe oui. Mais humainement, il fallait ba kola ndenge yonangai ba kolisi biso na ba parents. Papa Simon Kimbangu akangami.
Papa Mfumandongo 3 ans, Papa Mfumambanza 5 ans et Papa Kulutu 7 ans. Moi, na 7 ans, Batindi loin de ses parents. Toyebi histoire, Papa Kisolokele. Bakola kite ou bakola kite? Bakola ki. Kimbangismo ye. Oye. Ya solo toza la kanese, ngope na fierté. Ya kolobete, ya solo. Ningombe za ya molimo. Mais biso nde totambola na solo. Soki totamboli na solo. Ba promesse nyonso oyo bapesaki biso. Tokozwa. Pambate balobaki ete ya likolo ya biso ya sepe ya banani? Ya biso. Allemagne oye. Suisse oye. France oye. Oye. Nasangisi po soki nalobi na bandotanga bamboka. Ayaya. Nayoki Genève azali awa, Lausanne azali awa, Stuttgart azali awa, Dijon azali awa, Beto baba. Lyon azali bachèvre bazate. Colmar oye. Mama Mwilo oye. Oye. Ah, mama na photocopie sakaye. Photocopie saka mama Mwilo. Mokonzi ya bula lobi. Biso ba mama. En tout cas ba mama penzer. Félicitations ba mama. Biso to saka. Bato oye. Ah. Batata bato baza kopunda na. Avion. Avion. Ah, déjà vous savez vous avez cocaté ka avion. Ba mama oye. Ba mame. Ba mama. Tout moni banani. Mama. Ah, ba mama na ngai. Papa lobi to luka 2 dollars, pardon, na mutu. Bon, na biso ba maman. Papa sengi biso 2 dollars. Est-ce que vraiment tu peux payer ça 2 dollars? 2 dollars en euros, ça fait combien? 1 euro et quelques. C'est ça. Ah, bon, il y a solo ba maman, t'as 5 to kokate. Biso ba maman to paye ça plus. To like ça papa il y a solo. Maman moula, tikala ki na lingomba. Papa Simon Kimbangu akei, soka tika ka lingomba na tata Mwilo mbele pasi. Mais Rose matika ki yango na mama Mwilo. Mama Mwilo ye. Oye. Tala lingomba na ye. Ah la. Mama Mwilo. Yango wana ba mama vraiment. Papa pesa ki message na ye. 2 dollars na mutu 2 dollars. Mais biso ba maman, okoki 5 au pesi, okoki 10 au pesi. Est-ce que wa jete ki azali? Eh. Oh nazomona kuna nde jete ki. Jete ki oye. Ah. Lilo banangai, boye biango. Bo pesa ngana no. Jésus qui peut bêter maman, le banga, Jésus qui peut bêter. Ingeta maman. Kana no baye bato yo. Popilo na bagitari na mususu balobe boyo kana te. Pesa ngana lilo banangai. Papa zonyo mama na batata. Bato bakoti ya bote sikoyo bakosomba avion. Ah, papa Costa. Omeka kaliwana pongite papa. Ce sont deux choses différentes entre la mort et le sommeil. Ah, ba mama ne balinga mai. Ah, tokotale la bino. Ah, ngaye. Maman to sala ki fondation, ikoto tikili bango basili. Oui. Oyoki, suis-je le gardien de mon frère? Au moins il y a batata. Ah. Allez, Lilo Barangai. Lilo Barangai, Lilo Barangai, Katiko Barangai, Eko Kiko Bamana, Kusade, Lilo Barangai.
kokofa na lokuta te. Tie kosalema. Ah la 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 la. Chaque chose en son temps. Quelle que soit la durée de la nuit, le jour finit toujours par apparaître. Bapasi na kusa kosila batata na bamama tozikana yango te mokosalema
papa lobi na mutu $10. Toyokaki? Tozobongisa? Ezande mapamboli. Ba maman $2. Seulement, mais c'est peu. Biso topé ça t'a 5. Biso j'étais qui $10. Ba tata tozo zela yoka ba kosomba avion na l'an 2058. Plus qui wow. Ah. En tout cas, équipe ezalaka makasi tokotala bino lelo. Ya biso avion eza déjà na fabrication. Ah papa. Ah, tout ça la bonne. Papa ça n'a pas si d'abandonner modèle. Elle a déjà la ligne. Bateau va coquiller c'est quoi avion. Ah, nous avons vu ce collègue. Colmaroye. Nazotanga na mitema yava mboka mususu. Genevoye. Ah, maman penza slogan na biso ayoki yangote. Bato Genève bazali awa. Genève oye. Ah, boyebi ke nazalaki muta Genève. Genève oye. Genève oye. Genève oye. Ouais. J'accepte, oui. Faut les camboupéner, bandela qui kuna. Mais Bruxelles, le baka source des sources. Non. Maman a dit cambo, banda qui wapi? La Genève, Genève, Muna Yakunzo. Genève. Muna Yakunzo. Lausanne oye. Lausanne Azalia. Lausanne oye. Lausanne oye. Bana bakasa manomo, bana bakatwali, leka mosi, vumura mosi. En tout cas, quel slogan. Quand on a français, maman, on parle français, maman. Bingantete, maman. Balobi ne restera qu'une seule langue. C'est le Kikongo, yango tato aye pour brouiller banawa. Je sais qu'ils n'ont rien compris, mais bon, il faut faire avec. Hein, parce que papa Kikongo avait prédit qu'il ne restera qu'une seule langue. Et cette langue-là, c'est le Kikongo. Il faut commencer à l'apprendre. Hein. Stuttgart oye. Stuttgart oye. Stuttgart oye. En tout cas, namoni Lyon awa, si je ne me trompe pas, Lyon Zali, Lyon oye, Lyon oye, Lyon oye, Maloba, Yapapa, Yesimama. En tout cas, j'ai rien compris. Lyon oye, Lyon oye, Lyon oye, Espoir, défense, Maloba, Yapapa, Yesimama. Espoir, défense, c'est ça? De France, oui, de France. Ah, d'accord. De France. Ah, Espoir de France. Oui. Maloba ya papa et Simbama. Ah, Maloba ya papa et Simbama. Ingete. Maloba ni Simbama. Simbama. Ah, watu mosima mvuva watalafu molongo. Ah, d'accord. Oh, bon. Mwana tsuka, Dijon. Ah, Dijon, oh, ouais, c'est la France. Dijon, oye. Dijon, oye. Dijon,
Dijon 21. Le département Côte d'Or, numéro 21. Côte d'Or, numéro 21. Numéro département. Ah, le numéro du département. C'est 21. Dijon Côte 21. de Paris 75. Ah, d'accord, ok. Bon, Dijon 21, oyez. Dijon 21, oyez. Dijon 21, oyez. 1921, Mopou, Yé Badeli, Yé Monsala, Yatata, Simon, Kimabou, Kiangani, Imagisme, oyez. En tout cas, on a limité na roya lelo na Dijon parce que loka wana eza molayi mingi okozwanga mpe temps tata oyo mpenza Dijon lokwa département 21 alors donc 1921 c'est pas quoi ça imagisme oye. Bon, tokotala na misala nayebi te papa ntisali bakosalela ndenge nini pesanga nanu likanisi nayebaka libela bokosalela yango na bamboka obie kaka yango oui micro balobi papa namoni pliki fabeta na kolma Papa. na kolma Njoku tozo lo bawana ozo mwana kolma kolma oye kolma banga toza komona toza kotala après oyetikali mama yo nde okobundisa bango namoni Suisse bango mibale po basangana po babundaka na sutuka pone naamona bango bakosalaka eloko malamu mpe toza na bajunior bajunior mpe babundaka ata toza 6 te bajunior na biso babundaka bakobunda na bajunior oyo baye biso bakotaki babundi na bapie gauche bajunior na bapie gauche mama en tout cas pied gauche bapesi bino bapuku bobunda na bango soki boganye te mawa mingi bon vraiment nasepeli mingi papa Kolmaroye ya solo insido ekomeli biso o mama ye afanda nasiliki te nakosilika te bongo soki nasiliki kasi bobebi Ekansi ngati. eza bongo te Eza boye mama. ya solo na bumutu pele mso elaka pasi kasi soko ovandi otali elobi ate lelo mokolo kosilika te lelo le 7 mokolo mamwili ale mwili asiliki lisusu oyo bateyi biso tobomba mpe tosalela mpo mokolo ya suka tozwa kobikisama na kombo ya tata mwana mpe tata molimo amen Amen. Tundas. tika totonda maloba ya yawe na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana tata molimo mosantu